Bonsoir, bonsoir, Nabalandinos, tout ya Igwe de la Forêt Balobi, c'est l'homme invisible, l'éléphantique au number one, ya roi de la forêt. Naye liso soir au micro, il pensa motema etondi, naye kute na lobanini, naye tsuki kanda e mais na zongi liso awa pona ko chali soso mwinda na makambo soso yito solo na bande ko mususu Eza la ba fanatique mususu penza na ebite soki pe ba ba fanatique ya Igwe to bazana bango kaka po bazala po na ebaka te mutu nini na lingi vérité te na mokilo biso nyoso eloko mo pe na yekoli deja na vie oyo bandana bande ko zala pe na lo ba ki bandana bande pe ko solo la mingi to ko zala mingi na ba congolais loko moko na komi ko mona ke soko bimisi kaka vérité moko na mona na muni ni te koma ngambo ne bi pe ate na kongo ne ki soko lo bi vérité et comment ngambo biso moko photo biso ne photo za ba hypocrite to za ba to moko soki wera lo bi boy boy biso sto ndimi we za boy za boy soki lo bi boy we ata iza na mabe biso photo mona bango kaka iza kaka bien te bongo te moki leke na bongo te nga na lo baki pena ke na za fan na linga ka wera makasi me na kondi maka nyoso wera zo sala te soki za mabe penza bande ngo pe afona lo biza mabe po na zo linga ye na lingi te mususu ami me amema po za mutu we aku kende na nzela mususu muni akolanda pe njuru video na ngai azongi sima kanisi sima po Igwe azana ikaka mutu niti biso azana makila azana makanisa azana ba erer biso siko ba fanatiki foto songa kabango toza ba fanatiki teke ya kwa kwa nazo pekisa pe mutu teke koza la fanatiki ya wera tete biso nyo toza ba fanatiki ya wera tolingi bolamu ya wera mais vérité des photos za la kana vérité ngana ko ba boy banda depuis na bana pe en kolanda Igwe ezana makambo ebele na ko ba isala makana maison mère total ango ato lekisa kango total ango ato lekisa kango mais biso pe tozo kola makana si zo kola makambo susu to komeko mona ngote iloko yo a na tawana na saka bo point ni za ka erreur net pe na ko ba pe en vérité tango de plik alonga na maison mère avana bana ko sona de plik nazala moko pe oyo bataka deplique pe yo yo longwana yo okanisi nini tosalango ba mise ebele balongwa bafinga na bango te mebiso bafan topelise deja moto omoni mpe bango mpe bakoloba oh mingana lokwa na bango bazwa atake nga oboni bango mpe bakomi ko atake biso lokuta mabetele mosusu biso pe tobandaka bitumba mosusu mpenza ke moto alongwe na ye biso bafan ya maison mere tobandi bitumba na moto wana Siko to komi pe kokola nga pe na komi na bana jamais na kolingaka desordre moko ezoleka na wenge maison mère totala kaka biso nyonso toyebi na biso presque ba musicien nyonso presque ba musicien nyonso babandolonga na maison mère balongolana na babandolonga na kombo ya héritier na ya kakolo to bomba mate tozala penza vérité pe totala na pe na miso biso na ngai na bino penza botala pe na miso tolonga pe ki fanatique penza ke est-ce que penza makamu mususu ba mizise mususu ba lobaka. Ok, nakolo ba nanga nyoso ekosa la solote, mais toyebi verite ke presque rite. Pe anyokola bato ebele na maison mère, atya bato ebele mal à l'aise na maison mère. Kakol pe asalaka yango. Mais sikoyo mpona nini tondimaka biloko wana? Ba trésor lumière. Nga eloko esunga mingi na mikolo eza ke, mpona nini vie asalisi renio? Toyebi tina na renio te renio basalisi yango nini mpona ba voizi wana. Ngana zaki mutali bosha ko commentaire ba voix wana na ba groupe. Po ba groupe na opena zo beza pe vérité zo tana mutema na ngai. Eza na ba groupe ya Igwe ba groupe mususu bokolo ba kale susu te bokolo ba vérité te soka ko lobika ke lok ba longolo na groupe wana. Nyo soka ke lika na maison mère. Eza na ngo bien, eza na ngo normal. Eza to ko vivre boyote. Soko meka ko lobaka lok moko oyo za nani po vi moko na ba misusu te yombala moko oza fan ya maison mère te ba longoli yo ka direct ba longolo na groupe. Meza bongo te nga naibi nanga presque bato batravaka na Igwe pe pembeni pembeni babangaka vie na ndenge moko penza naibi kute na sala ndenge nini na ndenge moko tata kutu msambe babangaka bongo te boko pesa ye respi me nga siko naibaka te kubanga na bino kute kana na wapi so ibozo travaye na moto jamais boko tika kawera na bairere musu fubo za laka na courage wana ya kuhebisa ite te presse boyete izate ke boyete nyoska ya kondima kaka ngai loko yango na so loko eswaki ngai
vie ulingo swana bana na yona po anini kamera wana po anini nani kutuiza orchestre maison mereza ya wereza ya kakolite za ya maute za ya diego te po anini vie fo a pesa batwana ba lobanano ye moko ko orchestre afala ab loba pe yake makamweza boy ye moko fadza decision na tele a pesa kutuma lobe pa kakolite ye moko pe anvie li lobanai kubangisa mutu nyoso tote. Mais na ndenge penze ke ili pe na kuta mabete balinga ba kitsa bobi eza pe vérité et la cité que soki na lobi boyo na longo ko za fan na maison et nga déjà na lobi na ko za la fan na maison mais ti na ti penza na ko za la fan na maison na ko sala nga ba vidéo na kumbi sina nga ta mutu mususu to na lobi na nga par exemple que album Richie bimi eza boyo boyo mais na kotika la ko za la fan na maison mère te na kotika ko balwani na kotika ko za la fan na maison mère te na kuza la fani ya mezume ata bino nyo subolubi kitolongono na biso na sheni na bino ngana kutika na nangaka kuza la fani ya igwe me soke ilo keza mabe penza parubo li msanga ipe anga funa lubaka po birua mezume repenza birua mezume reza mabe birua mezume reza mabe batu na proche batu baza proche ya igwe de la fure baza mitema mabe balingi kaka bango moko baza la bie ba mizise baza la biente bozo dwa neti batu neti batrezo limier bo matisa bango position kuti ba mizise na mezume baza na na kuloba ndeni bazana ti basclave kwa bazana se makase mutu nyo soto na maison mera zana valeur na bafani musu bazana valeur ko leka ba musicien bomuna ngona no wapi trezo limiera zam aza importa ko leka ba musicien musu na ba musicien nyo so pona nini kakole ko sala nyo so alingi pa ba musicien wana na ndimi na ngateke soki musicien moko ke pesa rapport na bureau na ndimi na ngati ke bakondima ye po ba ibike ka call chef bo me fale za ka bongo te bazan ba sclavite biso tuza bato yo ke jamais na ko linga ke mutu moko ba niyo ko langa jamais na ko ndimi po ngana za na motema malamu jamais na ko linga ke na zo soutenir wera soni me na orchestre na ikuna bazo niyo ko la bato te ngana jamais na ko ndimi bango te ngana chaka mbongo ngati na somba kabilo ka wera po kuna bango ba niyo ko la kabana bato te ngana lini pia ke naloba nini ngana kumbisaka maison mère ya werasoni na kumbisaka maison mère ya kakolte to ya Nicodème te na kumbisaka maison mère ya Igwe de la Forêt soke luki kwe ye moko were fo telema formidable bimito sepito sepili meso ba to banipa ko tala penza kombi de ba bo chanteur to za nango ba dinara ba mijiga ba mwana ya dido yongo bo tala bo funga pe amisu bo kanisa ba grand chanteur ba za kuna kombi de ba vuku ba tie mi bo tala ba to mususu ba pesi bango ba vuka le bele ba nani eza mabe papa fouza la papa fouza l'exemplaire nga shiko nazo ba makambo pani po bisu nyo stwebi ke vie Igwe asunga kabato ebele menga shiko nalingi kosunga wana ebanda kanano na ndako na biso ke tumona ka changement ba mise ebele ya maison mère pe anit pa odi pa wangile ne bitso ki bobenga kabango bobenga wangile bo lakse kote ni na vandaka alaksa bino na ndako nini wangile vandaka ne mise ya kipi nini Igwe de la Forêt bonza sko via wangila na via Nicodème bo compare bango sikoyo bo koloba nini o Nicodème azane na kula te eza pe pona bongo te ba misupe ba zwa pa duzo pe anki ba petit wana ba zwa ka rien eza pe na ba musicien belé pe ba ba confirmer ka penza ke papi ka kola senga bango ba futa ba mbongo wana po ba tsha ba voko po eza ya eza na kutu o te sulini nga na zolo bango te pona lika papi ka kola na linga papi ka se bondo na linga ka imingi me bizalili na ye makambo na iwana ngande na lingia tika oboni nga pe lokuta mabe na lobaka pena ke espoir na ngeza kana ke travaille na maison mère me na makambo na zo mona kuna jamais na kucha makolo kuna mie na zo kumbisa wera na nga na internet o pena na ke pe na lazama laba jamais na kusala ngote na muni penza te poso kitoke kuna to bebe na kubeba na batebele kuna ponga na ndimite na kusala in semaine po nga na sona be mise bele me to bomba ka bango presque mise seno sa Igwe de la Forêt balelaka soki pe bazone la soki po tuni bango bo presa lo bakani no te ko kotse no presa na makambo te ndenge nini to ko kotse na makambo te soki orchestre za ya ye o te presa za na makambo ne musu te makambo ya wera za eza maison mère biso te bi li epo na maison mère lokali bo sufaza la kana ngoni neza maison mère
biyo ba mizi sebo za nakura na ibi nanga soki bolobi pe vérité kuna baduzo na ba maître ninja so ba kobeta bino na ibi nanga te esala nga pe a passé esala nga passé net maître ninja na linga kai na linga vie wana mingi me makambo basalaka makambo basalaka nde zande mabe omuni na mokilio ye ezala kama bia ngona libaki juro wana bomuni ataba bobi e banane na bobi ba mundibu tozo komisa ba mundibu bana ya igwe boy me pela verite pa photo za lakana soni ba mizise mususu totanga bango bana igwe po makamu mususu ya basala ba sufran mususu ba mona na maison mère eleki eza mabe ngana mituna ngambale beso wapi wewa boy sanga na minute wapi usakara alubaka lisusu te po anene akenda wapi alonge maison mère to azakaka. Combien de fois déjà bozo mona kibana formidable pe bimi pe azolo bela formidable. Tokoyana biso pe vérité te. Bino nanga to komi tuna na we wakenda wapi? Nini zule kana maison mère? Est-ce que bolinga rapé boluka kama kama na boyebaka? Azana ya maison mère ba secret ton de belé désordre to na zoye baté. Nazo wansu na ili kamba ya renyo wana ngape ya ilo kupenye suwaki ngape ya na renyo ke vie tango likanko sona bana na yo za kino na dry ya kufilme ya ngote solola na bana na yo na esprit moko ya bie na ndengi ya bie kamera pete po uchaki kamera na utinda ki batubacha kamera kasu po bolinga kibola kisabisu makambo boku sala bobi apena imaji na ndengi Johnny Milongi pe zape biente. Yo pe uza journal na vite sui cameraman na maison mère fa pa yo bisa sko ne baka te binu sko muta ko bisa pe ya wera pe za idete te vie iloko to sala ngote azala ka te pona nini buko yo bisa ka azala ba nani ba benga o ba pesike ba conseil so ye luke sanga bo ye bisi asa muta ko yoka omuni na minute lukuta mabe wera kuma mizise oyo muto so a respecta ka tena Kongo eske bo mituna ka pona nini. Oui, rappelez parmi les musiciens, nous sommes dans le Congo, nous sommes dans le Congo, nous sommes dans le Congo. Nous avons respecté la chose, nous avons rendu la chose. Est-ce que nous sommes dans le Congo? Nous sommes dans le Congo, nous sommes dans le Congo. Nous sommes dans le Congo, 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 nous sommes dans le Congo. Nous sommes dans le Congo, nous sommes dans le Congo. Oui, nous sommes dans le Congo, nous sommes dans le Congo. Vous voyez déjà combien de fans? Des fans, combien de fanatiques déjà, batika kokomisa wera pona buzoba ya bato mususu. Buzoba ya bakakol, buzoba ya bato mususu penza ke et ki tsape ba fanatique ya maison mère. Ebele, ata tozo ba na biso tozaka ka ebele, toza ebele. Est-ce que bozo mon ba vie tozo ko tsana YouTube? Est-ce que ça normal? Et la tsi ke tozai so ebele tende tozalaka. Toko luka kana biso ba nani kite bazola na biso te pona boy me réseau ezaki ba tebele bazotika na bango kolanda wera nazoko sabino te nga deja nazala na fete moko pe ya semaine passé penza tango bazochaka musique pe nga moko shaki nga na motema nazo na nga moko pe na sentir pe ya ki ba tebele ba ini pe ya igwe nazo yo te pona nini me za tango musique wana longu bosali ma be kota okena okebeta li solo boy baton bazana na famille ba famille za minene. Combien de ministères déjà balongwa na maison mère déjà ba famille bazana ba master boy bazo yoka bazo suba na mikete internet comme monde les sur monde ko sa te sko ni tala sko yo combien de ya ba fan ya King Kester oyo ba linga ka wera sho makambo bosali bobi est-ce que bobi combien de fanatiques ya King Kester ba kolanda les sous wera te na ibite est-ce que to kanisa te. Est-ce que ça est obligatoire pour beaucoup filmer des locaux en attaque na cause beaucoup l'exangoté mais faut beau filmer beau la kisaka ka monde mais ce que le bo sala ke zongi li ko biso soki bobi alinga kenaye soki bobi azala ka tete papa obengi si mwana na ndako pa est-ce que nini pe ko côté pena ke wera ba biso ke bobi azazo zala boy obengi bobi yaka na ndako asa misisi na yo ayaki na maison mère poane ni po ayibi ko yemba ayibi musa obengse na ndako osolo na ye siko maison mère zoko maneti Barcelona Messi ali Barcelona bimbe banga ka Messi biso pete komi pe aboye misise ni sto fois banga ka kol bo yi zoko ne za bien te ape bi makamuno sto ka chef ka kol lobini te
biso tolingi bongo te, biso tolingi ke wera yo telemaka, papa telemaka loba, soki eloko epesa oko chrétien pe ka call oko pe ka call osali ezaka na biso tolingi na biso komona makambo wana te na kamera te na ndenge mpenza kuzu ke ozosala yango mpe na motema ya kipapa mpenza ya papa ngiama mpenza makambo wana nde biso nde tolingi, tolingi nde mesomere, mesomere etondi desordre nga kute mosusu kute ekoma kosala na mpenza na soni mpenza ndenge nini bato bakoma kofinga wera bato ebele oke na feti presque mutu nyonso to alingi wera te na feti eswaka eswaka neti bavuja mutu wana oyo na otaki kotya ndeko na nga moko alobaki kuna ke e mosusu mpenza ozokena mosala me ozokanisa wera ozokanisa orchestre soki nazosala bavideo mpo nga mpe nasalaka yango kokanisa bastratégie babuli kotala ndenge nini bainosubi bazolanda bango ebele boye ndenge nini biso tozala na sene nini ekitisi igwe makanisa ebele kaka koki na kokanisa ata makambo na nga mosusu babisines mosusu me nazolekisa babutu na nga mpo nakanisa makambo awera me ozosala yango mpo na wera mpo na olingaka ye me ozwa si kokutana lisusu na bato na bafani mosusu oyo kutu bazomona bino kutu neti kutu neti kutu boza kutu na valeur te soki bokende bokena bino soki bokosa combien de bato bokobengana combien de bato na mesomere bokobengana bolingi kozwa ba musicien ntango motu akosala boye ape bolinga mpe koyeba kose bakendaka te fo boluka soki boyoki musicien azolongwa fo bolukaka nga mpe anakoloba boye 100% na mesomere presque ba musicien balongwa kuna mpona badozu mpona bakanai kimotema beyaka kolo na baansien mosusu ezoleka yango balongwaka na bango mpo na nini mpo vie apesa kiresponsabilité mingi ya mesomere mpaka kolo emonanaka eza kuta eloko ya kobomba te emonanaka mpenza siko vie siko fo azongela ndenge azalaka na kala ke mesomere eza ya ye eza ya kakolo te kakolo mpo osali mpe mabe mpe ozwi mpe suspension nayebi kutu te eske kutu kakolo banda bafere balongwa azwa deja mpe na suspension mpenza non kakolo mpe aza na baerere na ye mais osengela soki papa fo olobaka nga nayinaka na nga Nikodem te moko ayebi ya niko ayebi ke nalingaka mingi chaque eloko atyaka na komandaka soda na biso nga nalingaka bamusicien nyonso to na mesomere mpe aboye nalingaka bango mingi mpena nakakolaka te kwana aza bo bango nyonso nalingaka bango me Nikodem na formidable adzwi bachance ebele mpe bansembo ezalaki ebele bansembo mosusu balingaki kopesa mpe neti bamishiga neti neti mpe adinara mpena soki nayi kutu soki aza na de vocal mpe musicien neti mpe adinara soki nga nayibi na ngai te mpe amusicien neti yanik dindo soki yanik na motu susu oyo auti soki province akina soki pir nabosani ye kutu bamisi na biso na miso bakenda kaka balobe so bakenda kaka soki otuni boye tokoloba te botingi ba trésor lumière bafinga bana bato baheritie bakenda mwana bato kutu mpe soki mpena totali mpe aheritie akenda nene esprit ya bien botinde bato bakefinga ye nani nyonso alengwa bafabrigas surtout kutu kokende ya depliki eske makambo nyonso mpena bino botala kaka mpena bokanisaka te nga nasepelaka te soki namoni igwe batune mpo nani bamusicien balongwe boye aloba neti wera vie arepondre boye ke aepa na nga eswaka nga te bamisio balingi bakende bakende na bango te biloko wana fo bopesaka vie mpena conseil te korepondaka bongo te eza nango bien bamusicien bakendaka me na presque na mesomere mpe bamusicien mingi bakendaka eza faute ya biro vie fo bongisa biro na yo ovandisi biro obongisi biro mpo soki vie asala abongisa biro biso tokoleka tutu te tosalaka baemisio mpona makambo ya biro ya mesomere non nga soki nazosala boye nalingaka mesomere mingi mais presque bato baza mpena pemeni ya wera balingaka na bango mesomere te bazoutilize vie mpo bayebi bakozwa boye bakozwa mabanga ya baofele soki nalobi direct epa vie motu mosu akoya koyebisa ye na litoi nga bakobwaka nayebi na ngai nga nasentir yango mpenza ke combien de bato mpenza ntango nasali mpena video bazalaka pemeni ya vie mpena babai mpe akobenga nga mpena ke te peti okoloyaka boye te ewana aza prese wera aza nzambe te aza motu oyo biso bafani na ye tolingaka soki eloko eza bien te fo toloba oyo eza lisusu soki ba 2000 kombe te internet ekoma vie akoma kolanda baemission soki bokokomisa mensage na biso te ngai nakosala emission mpo vie alanda
pour na linga kaye na lingi musique na lala katende na partageaka musique na ye na esengo nyonso mais na lingi pe asala kama kambu yokisaka biso sonité abongisa ndako kuna tango na zo bundila wera na lingi na zalaka 100% sûr que tata wana na zo bundila zo sala musala bien azo bongisa ngani na lingi abongisa maison mère makambu bele ili kaka boy kaka makambu ya lazambe ya kaka buyeba makambu nyo nini nezo salama biso kaka mbala mbala surprise bele kaka ula zambe zati nyoso kaka wana kaka eski bo eski pia leza pia boso muna penza ti batu bazo seka biso kwa ni kuyuki saka biso basoni boy tolo ba uu tolo ba te suki bolobyo boza bafanya ya fere gole boza bafanya wera te subolo ba uu boza bafanya tilapia nga nazo ba makambo kaka te ipona makambo wa bobi nazo loba pe na ibande na ba oye leka na ba oye tozo mona to mona kaka eza pe na bafani ba yebi na bafani pe bozo kritike nga bo yebi na bino ke l'homme invisible azo loba verite melokolo ba misu pe bozo ambi bafana kuit ba diamba ileki tele matro bozo mona mabe mususu te soki bolingi to sunga wera to fungola mutema to yebisaka vie verite tu yebi sa yebi ke verite vie bon ote bon wana choko sunga ye tan bozo benga mutu ke mwasi na za pasteur bo exemple afuto mona ngo na misu fo baso se kabiso est ce que bino sala kabino bien ba bazo finga ke ba me we rango ba baza mwasi mwasi la passer mais poni makaba est ce que bino soit kabe bino te bino bazoba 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 batona bazo tala bazo lemba bazo lemba wera bazo mona inutile ko komisa soso wera wana inutile botala siko inutile pe nga iswa kanga pe na niti makamizo ka pe na mezo mere ata kutu nalingana ka okresta jibete na ibina ngate nini la za kuna me jamais na ndimi ngate makamba boy kuna na kuyoka ngo ba misoso ba botika ba comparance soki ba ba soki nini te nga pe na kusala yango na ko compare pe na po baza banane na biso ata kutu baza pete ata ba okesi ba petit mususu ba desor ya boko yuka ngote okumuna ngote ne na internet mais chaque jour ba saka ba minani ba media mais bozo ba okesi ya mundi boko yuka ngote mais oya biso ba réunion bosali si réunion pona nini pona voice yo bobia zo sala soki nini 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 bato ba yakina ba voice wana bazalaki na réunion te pona nini vie o bobia zo longa na ba jini bo mais bozo tina nini ba mau ba Diego ba Diamber ba ko ba kitsaka mwana bato bobi aza vrai soda ne tsuki bomonaka ayemba kitoko abinaka alata ka kitoko ba coiffeur ya suki na ye ozo sentir ele ko na ngina lo baba bo kan se loko yo tango iri chaza kana mezo mere est ce combien de bato bino bando monake bazo leka ba finga wera tango iri chaza kana mezo mere yunani okoleka na mezo mere ofinga wera iri chaza wana mutu te ele mususu soki pe vie pe apesa eriche pe disque na maison mère makam susu pe eriche ko zalanga kalonga na ipete me pona pe nalo ba pona ki motema be pe akapapika call yango pe adwa eriche adwa nani te ne bisu ima kango bino boi bakango yango eriche pe alonga na epo soki vie pe apromita keke na ko sailo disque na boi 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 combien de musiciens na maison mère ka feru mazana besoin disque na maison mère na minute yo mais akuzwa ne yango te akuzwa yango te mwana bato travaille mingi na maison mère ka feru mwana mais est-ce que bino bomona ka to bomona ka te kamite boko tena boba ya zo sa disque na akuzala wera futa oui wera pia fa futa nyoso po ya za millionnaire za ba mbongo bo mbonga vye sala kanini kasi bo produit pe bana wana kasi basa bana na ye eza fierité na ye neti kafero mazo mérité disque azo mérité poto azana bana ne na poto est ce que penza vie azangi pe mbongo ya ko dza penza ta pe 3000 to 4000 eza kafero yango mbongo somba tikeke tala bana na poto me bidon so bokolo banini be me vie azana mbongo bila ko sala yango et que ça là écoute rien écoute comme on a écoute te qui a longo les 3 000 wana pour moi déjà travailler minga zo mérité cadeau moko ya bien zo mérité est ce que combien de bato bata pemina wera déjà ba pesa e conseil wana mutu te est ce que bien beaucoup de savoir wera ke songa ka café room ake na poto ake talabana
mille de soins, il fallait battre le boom, battre le bille, il fallait battre. Mais quand je suis là, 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 makamu na zana mwana mutema na kubimisa yangu. Nazo bimisa pia nyosu za pia na mutema na pona igwe, pona nalinga kaye. Pona biso ba misusu tuzana wa majelo ito kanisa kenji utoke chango na mezo mere orkestre mata. Menandimite utoko kende. Puto zumo na deja na musika makamu ezo lega kuna. Ezo bangisa. Ezo bangisa. Na musika pia ezo bangisa. Ndapo ya lukutama bini nitu sobalwa nini pia renyo ya su, oya desi nina oya suka pia na yoki makambatu nini wa zoloba na ngamuko na hibi pia ke okay awa fali via pesa die kutea loba boi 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 apre batu msusu pia ngapia nandimi na ngana hibi teme eza pia na mtu ahibi si bango nitu ba mao wana nandimi na ngapia teke balingi baloba me eza na mtu ahibi si bango fobo loba yo fo loba nemi nangate mutango nani me tosa mabana mikito tosa ba mikolo me wana to bazami zisi eh ya mezo mere biso nyo so tuna mezo mere batu bele balingi kukumbisa Nikodemu kutumbula mizise moko te futu tumbula kabango nyo so po preske pe batu bo kumbisa ka mingi ubo matisa ka mingi bango kaka pe mutu batika kabiso na ba shock bango kako bozo kumbisa batika kabiso na ba shock bele. Pungai nanga una ibi jour Nikodemu kolonga ngana ko omune awa nakuvanda na ko ibi sabino makamboyo pote ibi na biso ke Nikodemu kolonga ni na maison mère kala mingi ngamu ko nebe ona motema na ke na yemo pe ni ya Niko ayebi na ye ke kala mingi te maison mère zoti kala histoire me akolongolana na ndenge nini to ibi te jour nini to ibi me akolongwa na ye biso bonda banda kuna bibolo bini. Oya kolongwa longwa na ye wera sona kotika la neka kawera alko zwa mansanza ko beta batu bakoya bafanatiki ya kala bazai so bafanatiki alelote bafanatiki ya kala bazai so alelote bafanatiki wana bakoli bakoma ko kanisa batangi bakomi ko kanisa bazoye bareja mabena malamu fuboye baka yango batubile balanda wera bakoli bakomi na bana bakoma kufana na ndako bazotala mebino bozokanisa kaka ke bafanatiki wana bazaka ka memte bafanto bungisi bafanatiki bele pe amezo mer bakenda ngape na bando kala mingi akati bakelki mwanga pe na bando kanso ya kokenda ke na ye me na retire malobana nga wana na nina nga sute mutalungwe pa mezo mer na lingi fanatiki no sokomisa ka wera tozala na wera bo moko alongwe mo chaque jour tango moko azolonga moko bazo diminer eko za fe batwa na bazolonga bangonde mutu babanda ko somba babane po ba misusu boko na batwa ba fele ba misusu tuna bango deja usombi diska wera na na somba na eta diska wera ta moko te na vina ye mi munno kuna ba commentaire o munno ka kufinga lo mi invisible po anini na lingena lo ba verite po mezo mere ke liboso nga na za bongo. Déjà na ibande tana banu sala ba emission na bando bisabino na lingaka vérité na la mutu moko vérité oye ko choqué choqué na yo déjà pena ba ngo mutu moko ko longola ngati ko zala fanatique ya wera wera pe ko longola ngati ko kumisa ye a ko longola na ete pona ko zala na ko kumisa ye tinga moko na ko linga me fuboye ba ke ba to ba limbaka nga na dupe ba message ba fanatique be oye na sala emission oye pe nazo ba message ya ba fanatique ebele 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 ndenge pa ba fanatique ya maison ero bazolo bake nga na tiki na ngai koza la fanatique ya wera eza mabe botika ko wana ba zaiki ba kendi ba kei ba zaiki ba fanatique ya wera te boy bote zaiki ba fanatique ya wera po banda ba misusu pe banda na banda ko sala pe ba emission to solo la ba kumbi saka wera ba pesa to pesa na ba strategie me après loko ipenza ya Bobby balembi ngapi na kusenga pia na vie zongi sa Bobby
na orchestre soki tolobi bobokolo ba bien mutabengani ete me soni wana boyoki si atanga na kozonga te atanga na lingaka wera ndenge nini soki bosalinga pe abo na kozonga na ngate lobai moko vie abenga ke petit zonga orchestre na yo avansi ka kola avansi ba mao po ba mao wana fuba senga pe na pardon pa muninga mao na Diego na isalinga pe passe ko mona pe Diego na ibina nga Diego zaki na yo yote yo pe batinda ki na bango yo na yo te shiko te metre nini net bata biron nga shiko na iba kate eh igwe pe na répondre biso ba fan bona nini na maison mère ba biro e ba journaliste ba batu ba fanatique musulu oyo ba na drive ko kote na la zamba bona nini ba leki ba musicien na valeur na iba kate bobi jiunit Ezabeza na ba musicien ango Jiu ni tuana kolo nango 50 cent. Ba Tony yayo ba de game wana ba Olivier ba banani ba Olivia. Ba musu ba longwa longwa pe. Mais na ndimi na ngati ke 50 cent ko tombola ba Tony ya biro ko leka ba musicien wana. Orchestre maison mère za famille oyo vie igwe ozo kumbela. Ba musicien na yo wana fuba peza kakuleka batu nyo stu ya biro. Me na maison mère. Bata biro ba peza kakuleka ba musicien. Musicien azana li luba moko te akuluba na muta biro. Bata biro pe misala pe bosala kapeti. Na mona, na boza pe bele kuna na mona kabino pe. Nini msuso na bandu yu kaluba kia beta bobi. Na oi na iba kapeza te, na iba kapeza te. Bobi a yembi. Azoya pe na ba fanatiki ba zokota na la zamba ba yaka na ba concert pona bo biloko na nyose sik bokane sakangote yo muta biro okebeta muninga mbata na miso abato na miso ba kamera naibite na kosala emission mususu pona trésor lumière ekozata ya 5 minutes kaka na lobe kaka ndambu trésor lumière nga oyo kana kusenga epa Igwe de la Forêt ezake vie fungola miso orchestre ezoke mabe maison mère ezoke na ndenge toyebeli yango te toomili liza bi place wana penza ke maison mère ezoke mabe zala capitaine ta boîte na yo vie kumbela yango ndenge singeli kumba mutoka na yo kumba maison mère koza la pembeni wana te kakola kumba ka yango yo nde kumba ka kakola vanda pembeni yo zo kumba koza la pembeni te kakola kumba ka maison mère kakola aza musicien ko neti kaka ba musicien nyo na maison mère aza na chef mais aza musicien aza egal wera te poka kole na zomona kwazo kansa neti kuta komi deja egal wera kakol aza musicien aza ancien aza musicien nga pe le lupe na fini ming pe makamba ya kakol po eleki soki muta le bosa longa lobi kakol to kondime me chaque musicien maison mère kakol te et le comment ça bien te et le comment ça bien bien te après nga soki changement imona ni te na maison mère ba fantique na zobi sabino oyi bolingi vérité à l'homme invisible te na kosenga na bino bolonga na bino déjà eh bo sa bona ka soki ba bo dessin na bone soki ba balwa nini bolonga ka déjà ponga soki na moni maison mère bien pe ate na ko bando sala émission na ko bando lo ba vérité déjà na ko manke na nga mutu respecté mais na ko bando lo ba vérité TV ya ko yo kabiso ape makamoni usu nazolo ba ezape kolela ba fani mususu nga mwona na santi rango suki na ibisi bino kombe de ba fanatiki ba bengi ngayi na ibi te suki na kolo wakutu ba leki ba 500 me preske ba dinosu ba lembi na ba fanatiki mususu pe abo limbisi pe abo limbisi oyo na koki koyamba bino te na koki koreponde na ba ensaye na bino te ba voyi na bino boche na koki kocha yango te eleki mingi na ponaki bandeko oyo ba tindaki liboso me ba misusu yaki me oyo pe baza na beso balongolaka kanda deja na bato bosalaka bavideo botindelaka ngai otie telefone na osali video ngai na bano tyango na YouTube
après bah message il a bien sûr bah message il m'a surtout n'allé que ça qui a monté ngana le baki boy sous quoi ça n'est loca koloba loba ngana l'ingité ouyé la ganga ou fini la ganga ouera pour ngana ça fanatique à ouera loba vérité non dingue l'ingé c'est normal ngana l'inga vérité ce qui n'a aucune voix n'a pas besoin de la vérité pensa que au l'ingé bolam ma maison mère na collègue ça y est. Et après, il y a des gens qui ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Mais ils ont été mis en vérité. Ils ont mis en place. Ils ont été vérité. Ils ont été mis en place. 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 Ils toye bi ango penza ngana zo mitu na kake bolu kilanga wewa bolu kasakara dekuta akenda wapi alingusu kokota makama mezo merite pwani alongwe bolu kilanga wewa ipa komine kusala makambo naye na mitu na gide za question piro je ba prometa ke mutuka na réunion passé kala mingi te inane yango yo mutuka nano na moyango te ngape na bano tuna chaque année igwe de la forêt wapi mutuka ya piroje bato msusu ko tuni bango ba mais piroje wana pe deja ba shunga mingi bino bogala kawana tango ba pesa ka mbongo wana umuri maka msusu ezaka ke ba milisi ya maison mère to bato bazana maison mère po aleka alo ba vérité na internet bo ezate mais bazana confiance ba bi ke l'homme invisible alo baka pourquoi il y a la vérité dans la Bible? Il y a la vérité dans l'internet. Mais ceux qui ont fait l'émission, ils ont fait l'émission. Mais ils ont fait l'émission. Puis Roger, tu as fait l'émission. Pardon. Oui. Ah, maison mère. Mais, je n'ai pas fait l'émission. Tu as fait l'émission. C'est la maison mère. Ndenge zalaka. Vie, akumba mutuka na imoko. Kumba maison mère vie longola ngona maboko ya papi kakol yo moko salela maison mère na yindingi to yebeli maison mère zo ke na kutenga ma ya makasi ezo tenga ma pena bundi ma bundi mate ezo tenga ma na ibi na ngabino ba bisubo za boza teki me na tango ya suka tango nani kokweya boko kima ta yango yo photo bunda pona maison mère ta yango yo. Bozumo na makamweza pe abiente. Makamweza biente kotenyo sa maison mère. Nani peza biente. Na ezo bangisanga na bato mosusu aba kokima wera toza awa. Bino zo bokamwa. Eh, akeyi. Fo banunu ngo pe zo bima. Maye ninga na kapamba te. Futu za ande keba. Na na moke musu via limi ko zipa miso. Tango bato bakokende. Bino bote ala ko lobake. Bajibe balongwa ba eritse bana ba fere ba kenda ka bana meye azaka ka buya zakaka me makasa mutu pesilaka vindi fofungola misu azala nani azala keba keba azala pe keba keba pona zo mona batu so bazo toucher deja pe sara solo so ki ba omunga ile ko zo nazo zelakaka makamusu bume ya kusala ngo sara sara solo toko beba na kitoko. Tu es un peu plus pour que tu ne sois pas un peu plus Sarah solo. Tu es un peu plus jeune que toi. Pour que tu ne sois pas un peu plus jeune que toi. Pour que tu ne sois pas un peu plus jeune que toi. Pour que tu ne sois pas un peu plus jeune que toi. Pour que tu ne sois pas un peu plus jeune que toi. Pour que tu ne président Dom, ma Monique Nalouan, Claudine Kinoa, na insusu. Bouvandi sa igu de la forêt bousura na vie boutika kolenga kesho ki bobisa vérité bokozama bangate boutika kolenga wana bouvandi sa ipenza aza master na bino boyebani bouvandi sa ipenza bousura na ye badouzu mususu esila makamba badouzu wana nga omutango lwake net met ninja ninja sake mishimo kala baki ke baduzo kuma makamba kala to kuma na bakoli sike ba tranquille ke basenga nyo so ana foi longwa bakodi antu lingango lisusu tezama makamba kala makamba kodi wani lungwa nyo so elongwa to lingango lisusu te bibi si maison mère eh baduzo wani bibi si maison mère duzu pe asu baduzo wana bakodi na binu wana
et bébé si maison mère bah c'est tu vois pour les ya biloka kala bouya na biloka sika boutika makambo na boutika bato beta musique boutika maison mère beta musique bato basepela bato musu bazuya na bansembo to na ba vocal bazola ngo ko tsha les sous te bazo bomba ngo jo bakolonga ba ke sala biloka na bangwa bien mais ba inezi wande fa ba pesa na maison mère mais bazo bomba bango bazo bomba pour bazo batela bazo mais ben non on a l'occasion mingi te na lembi pe oui na so na so ba na lembi makambo belo zo lembi sanga moto mais elle fanatique ya iwe de la forêt to ko bunda to za awa to za pona wera to to zo ba la vérité botika biso via yo kaka makambo yo po amona kabiso to za musika to zo mona oyo zo leka kona na zo sala effort na loka bobi na meka ko yamba bobi ataka awa kaka soka na sisi miso oyo naza laga na tana bilamba oyo na zulu kapea na benga ye penza ke na sale miso mususu na yamba bobi mesi na bafani nostu ya mezo mero bozo la nanga bobo sana kusabonete bocha kaba komantere ya bie oyo koto nga mezo mero ezaka ate kufinga oya kolonga kenya ye oya te wana uzo sungate na yo moko zoroba ata uto video moko awero partage akate mi mundo kona ba commentaire après ba fan news tu bazoya ko koloba ke oya kolonga longa na ye bazape ba fana igwete bazape ba fana bato mususu yango bazolo ba bongo po ba lingi tolongwa me to kolongwa te nga deja na album ta kolonga na mezume razate ata uye ulobi ulobi na ko sala pe ba video ko mona nga na sali neti lobi na ko sala lisuso ko mona nga kaka awa kaka yo kuto kolonga me nga na uzaka kaka awa bobo sala ko sa bonete bo chaka pe ba commentaire ya bien soko zape na video o lingo sala numero yango na zo fiche bo che na WhatsApp o sale pe en video o che telephone na yo na system ya horizontal o sale video o lobby me ma finga te ponga ba video na ko landa ngo na ko sala ngo analyse na ngai na ndenge na lingi o che linga video o pesi bato ba mbote nga na me ezala kamwa na kalite moko bien kwa po bato ba landa ngo na sens moko ya kitoko. Merci mingi, ciao.